Molimo Mosantu bakangaka ye te. Nzembo kana wantu bekangwa Nzambi kekangwa. Awa ye azalaki 30 ans na prison, Nkolo Tata Simon Kimbangu aza kotambola. Bakangi ye na prison, bamona kuna ekafela, bamoni ye kuna na Equateur, bamoni ba place mitano Heure moko tata Simon Kimbangu bakomi mitano bakanga ye boye batala kuna na Lubumbashi tata akomi kaka tata Simon Kimbangu ye moko. Tika nkombo ya Kimbangu botika kobondela kuna na likolo. Bango batata balobi biso tokotika nkombo oyo te. Bakamati bakapo batandi yango balobi soki bokotika te tokotia bino na bakapo oyo tokobwaka bino na ebale. Balobi biso tokotika nkombo ya, ya Simon Kimbangu te. Ba, bakangi bango na kapo ba, ba roule lokola roue ale bati bango na, na mai bwa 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 bakei. Ah mpasi eh. Na nkombo Tata Mwana mpe Elimo Santo, bandeko balandi radio television Kimbanguiste, mbote na biso banso. Ntango na biso ekoki ndenge ezali bomesano na biso mpo na kolanda emission bino bokolingaka mingi, emission ebengami ete emission masolo. Masolo ya mokolo ya lelo ezali masolo oyo ekolobama awa na kati na Nkamba Jerusalem. Yango wana nakosengi na bino banso bokolandaka biso, napesi bino liboso merci na ndenge bovandi na etalelo na bino mpo na kolanda emission oyo ekopesamaka wa bino ndeko papa Lambert Makwemimo mpe na lisungi ya papa Alphonse awa na mboka ya Nkamba Jerusalem. Ya solo bandeko, na mokolo ya lelo tozali na papa na biso oyo ye akovandaka awa na kati na Nkamba Jerusalem, nde tokosolola masolo masolo mosusu te obele masolo ya monene ya papa Simon Kimbangu. Na yango tokozala mwa na retard te mpo ete toyebi ke television ekozalaka na ntango na yango mbala moko tokokende na Invité na biso ya mokolo ya lelo. Papa mbote na yo. Mbote papa, oza malamu? Oui papa, naza malamu. Ya solo papa, euh, topesi yo merci mingi na ndenge na mokolo ya lelo ondimi invitation na biso ya Ratelki mpo ete tokoka kosolola masolo ya monene ya papa Simon Kimbangu. Kasi mpo na kobanda na kosenga na yo omilakisa mpo ete ba oyo bazali kolanda biso bayeba na mokolo ya lelo awa na Nkamba Jerusalem papa Lambert na papa Alphonse bayambi nani na plateau ya mokolo ya lelo. Yango wana papa, napesi yo maloba omibimisa soki yo ozali nani mpe okosalaka nini na kati na lingomba. Napesi yo maloba. Ya solo napesi merci na motuna na yo otuni ngai nazali nani. Ngai nazali mwana ya relegue, babotaki biso kuna na mboka Ntueya, secteur Penzwa, territoire Kiri oyo babengaka bu, Buli eh, na mai ya laki Leopold de baza kobenga Inongo. Bongo biso babotaki biso kuna na Ntueya. Tata na ngai tata Lema Dima Paul, mama na ngai mama Kavangwa Losia. Bakendaki relegue, bazongaki mpe Tata Nzambe abatelaki biso, bazongaki baya ko baya kopemela awa na mboka. Kasi papa, na kati na lingomba toyoki koyoka ke ozalaki ozali relegue, mais na kati na lingomba na mokolo ya lelo ozali na soki oza na grade ya ecclesiastique ou bien mosala oyo okosalaka awa na kati na Nkamba, okoki koloba na biso mpo ete ba oyo bazali kolanda biso ndenge nauti koloba bayeba soki nani toza na ye na mokolo ya lelo na emission masolo. Ya solo, awa na Nkamba nazali professeur au cours biblique mpe na Fareki nazali premier vice president general na kati ya Fareki awa na Nkamba mpe etali ete Fareki nyonso president general na biso ye moko mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santu. Ye azali na liboso na biso. Merci ya solo bandeko bozali kolanda biso, boyoki ndenge nini papa amibimisi ye kombo papa Mai Sokolwa oyo tokoyokaka, oyo azali professeur na kati ya kopesaka cours biblique awa na mboka Nkamba Jérusalem. Papa, ya solo papa Mai Sokolwa oyo nakopesa respect mingi baoyo bozali kolanda biso, oyo azali noko na ngai moko. Nazali koloba na bino mopanzi sango disciple papa Simon Kimbangu, oyo nde azali noko na ngai. Donc po ete bokoka koyeba ke nazali kotuna mituna na mosala oyo toza nango, yango omoni ke toye koluka ye mpo ete asolola biso masolo ya monene na papa Simon Kimbangu. Papa, ya solo likambo tobengisili yo na kati na émission, tomoni na mokolo ya lelo na kati na lingomba makambo ezali kotambola na vitesse ya ndenge mosusu depuis verdict ya papa Simon Kimbangu oyo balobaki na biso ke abimaki na prison. Toye komona le 3 octobre eye eningisi mokili, mais kasi toye komona lisusu après le 3 octobre, toye komona likambo ya Kulu Mbimbi. Mais na mokolo ya lelo, bato nyonso bazelaki Kulu Mbimbi le 29 juillet, kasi toye koyeba ke ezalaki posa ya papa Simon Kimbangu Kiangani te, pamba te date ya Kulu Mbimbi ekomama na Nkawa Lolendo. Mais papa, depuis le 3 octobre mokili eningani ti toza kokende na Nkulu Mbimbi. Est ce que Nkulu Mbimbi yango moto ezali suka ya makambo, fin du monde ekozala, ou bien ezali makambo ezali ndenge nini oyo tozali kokendela nango na mokolo ya lelo? Merci beaucoup. Kulumbimbi tokoki kolobela mingi kuna te, mpo na secret ya Tata Nzambe, biso bato ya mokili tokoki koyeba yango te. Toyebi liboso ete tour de Babel oyo ezalaki na tour de Babel, biso nyonso toza koloba monoko moko, kasi totosaki Tata Nzambe te. Yango wana na mokuse apanzaki biso kuna na tour de Babel ya liboso. Kulumbimbi wana, biso nyonso tozalaki esika moko, topanzanaki. Tata Nzambe na mayele na ye, Babele ya liboso topanzanaki, tokoma tozalaki liboso monoko moko, kasi tokomi ebele minoko na ndenge na ndenge. Mpo na nini? Totosaki Tata Nzambe te avant. Mpo na Babele ya liboso oyo ezali na biso awa na Nkamba, Tata Simon Kimbangu azwi mosala na 1921, ntango asekwisi bibembe, alongoli bamaladi na ndenge na ndenge. Frama ayaki awa, Monsieur Morel aya kopanza bato awa na Nkamba. Bato lokola bapanzanaki, Tata Simon Kimbangu asalaki 2 mois kaka, akei na Mbanza Nsanda. Kuna na Mbanza Nsanda ye akendaki, akei kosala 3 mois. Nkolo Yesu alobi na ye ete zonga kuna na Yerusalemi, okende kokangama kuna. Babele yango wana Tata Simon Kimbangu alobaki ete bakokanga ngai, bakokanga mpe biso oyo bakolanda ngai, kasi bokomona na Nkamba ekotongama ndako monene, ndako ya Nzambe, temple. Soki bomoni ndako wana etongami, boyeba malamu ete kimia ekozala na Afrike mobimba, na mokili mobimba. Yango wana Babele ya liboso oyo epanzanaki, Tata Simon Kimbangu atongi, ntoma na Nkolo Yesu atongi Babele ya biso oyo, temple oyo ekoyanganisa biso nyonso, mabota nyonso. Akopona libota te, kaka baoyo bakondima ye bakokɔta na Babele oyo ekoyanganisa mabota nyonso. Yango wana na ndako oyo ya temple toyembaka nzembo ete nzwa Nzambe ya nsilulu tutunga maonzo matutombanga imenamo. Yango wana Babele oyo yai kotonga, temple oyo ekoyanganisa mabota nyonso. Makambo nyonso oyo biso tolukaka, ezala ya molimo, ezala ya nzoto, tokozwa yango kaka. Bomengo na biso ezali na temple oyo tozali na Kilongo, nzoto na Tata Simon Kimbangu ezali. Tozali na Babele oyo ekoyanganisa biso nyonso, tokokoma moto moko. Oyo ya liboso topanzanaki, kasi oyo ekoyokanisa biso nyonso, tokoloba monoko moko. lokola ndenge ezalaki na liboso. Merci ya solo bandeko bozali kolanda biso, boyoki ndenge nini papa Maiso Kolwa alimboleli biso likambo ya Babel, tour de Babel, ndenge nini tokabwanaki. Mais papa, likambo oyo tozali kokendela na yango, oyo tozali kolobela, papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolobela na mokolo ya lelo. Mais papa, tomoni ete na kati na mokili, ndenge outi koloba, papa Simon Kimbangu ayaki na 1921, ndenge olobi Morel akangaki ye. Mais na ntango ya 1921 babengaki ye ntumwa, oyo biso bakimbangiste bazali koloba papa Simon Kimbangu molimo mosantu. Mais toye komona lisusu papa Diangenda baye koloba ke aye kotambusa lingomba, babenge susu molimo mosantu. Mais lelo susu tokomi na papa Simon Kimbangu Kiangani ali kotambusa biso, bakimbangiste bazali kobenga ye lisusu molimo mosantu. Ya ba molimo mosantu yango ndenge nini ekoma so na papa Simon Kimbangu Kiangani, tandis que ye aza na ye mwana mpe koka papa Simon Kimbangu? Merci. Nkombo ya molimo mosantu, soki totali na Genèse chapitre 1, mokili ezalaki te, biloko nyonso ezalaki te, kasi molimo mai na mai na molili. Molimo mosantu aza kotambola na likolo ya mai. Awa ye aza kotambola na likolo ya mai, tomoni ete molimo ya Nzambe elakisi nini? Ye molimo mosantu wana, Nzambe wana bamizalela na mwana na ye Nkolo Yesu. Nkolo Yesu azali mpenza Tata Nzambe lisusu. Na kati na molimo mosantu ezali trinite ya bango misato, Nzambe misato. Yango wana molimo mosantu, Jean akomaki ete na ebandeli ezalaki na liloba, liloba ezalaki na Nzambe, liloba ezali Nzambe. Ye moto asalaki biloko nyonso, na ye mpe ezali pole. Molimo mosantu wana, Nkolo Yesu, molimo mosantu atindaki mwana na ye Nkolo Yesu ayi na mokili. Nkolo Yesu awa ye ayaki na mokili, moto atindaki ye tata na ye molimo mosantu ayi na mokili. Nkolo Yesu asali mosala na ye. Awa ye asalaki mosala, esilaki te. Alobi, nakokende na tata, nakende kosengela bino mosungi mosusu oyo akozala na bino libela. Na mosungi wana ye akenda kosenga, ndenge nini ayelaki na mokili? Papa Mfumu Alongo, papa Dangenda ayebisaki biso boye: kuna na likolo batunaki papa Simon Kimbangu molimo mosantu, balobi, Nkolo Yesu akendaki na mokili, awa sika yo olingi kokende. Nkolo Yesu azalaki lokola, azalaki mundele te, azalaki lokola la pompe jaune. Awa sika yo kokende, okolata lonzoto nini ekokita na yo na se? Yoka tata molimo santu oyo toyokaki na ebandeli. Tata Simon Kimbangu batuni ye motuna wana, atelemi kuna na likolo. Papa Dangenda ayebisaki biso barace nyonso ezali kaka lokola elamba oyo tolataka. Atelemi na likolo, atali barace nyonso, atelemi, akei kosimba elamba ya mwindo. Kuna na likolo bamoni ndenge wana, bakamwaki: yo ozali molimo mosanto, okende kolata loposo oyo? Bango nyonso balobaki, ah, ya alobi, ngai nakokita na loposo oyo. Yango wana tata Simon Kimbangu molimo mosanto alataki lonzoto ya mwindo. Na mpo na nini? Tata Nzambe asalaki liboso moto mwindo. Na moto mwindo wana apesaki ye mobeko. Na mobeko wana moto mwindo Satan kokosa ye. Ah, ye akosaki ye, moto mwindo akwei na komekama wana. Tata Nzambe alongola biloko nyonso na moto mwindo. Papa Mfumu Alongo alobaki na biso, moto mwindo lokola Tata Nzambe asilikaki, alongolaki ye biloko nyonso. Eloko ye atikelaki na moto kaka mwa makanisa oyo tosalelaka, nasala boyo, nasala boyo, eloko moko, biloko nyonso alongola yango na valeur na kati na moto. Tala makambo ya Tata Nzambe. Kasi ntango ye akitisaki Satan, akweisaki ye awa na mabele, alongolaki ye eloko te. Apesaki na mayele na ye nyonso, akweyaki na, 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 ayaki na yango. Kasi tala mayele ya Tata Nzambe, moto mwindo akwei na masumu. Tata Nzambe amoni mawa, apropose biso, akotindela biso mwana na ye. Mwana wana nani? Nkolo Yesu. Alobaki na moto, apesi ye etumbu, alakeli mokili mabe. Alobi na moto ete, yo Satan lokola oyi kokweyisa moto, ape alongoli ye makolo nyonso, etumbu, tambola na mabele. Et puis apesi etumbu na mwana mwasi na kobota okomona pasi. Apesi etumbu na mwana mobali avant ya kolia il faut motoki ebima okomona pasi. Alakeli mokili mabe. Kasi tata Nzambe tala na mawa na ye apropose alobi yo mwasi okotuta motu na nyoka. Soki otuti ye motu e nyoka kosuwa yo. Esika wana Tata Nzambe ayokelaki biso mawa na etumbu biso tozwaki, ete Nkolo Yesu akoya, ako, bakotia ye na ekulusu. Soki batii ye na ekulusu, makila na ye wana ekobikisa bato oyo bakondimela ye. Et puis Nkolo Yesu batiaki ye na ekulusu, bakokaki ye elaka ya Tata Nzambe, promesse ete aya Makila na ye etanga mpo na kosikola biso. Yango wana Nkolo Yesu ayaki, ayi kosala mosala na ye, asengaki mosungi aya, Molimo Mosantu. Alati loposo mwindo, akiti awa na Nkamba, amonani ye Molimo Mosantu. Ayi kobota mwana liboso, alobi kisolokele. Elakisi eloko oyo tobungisaki. Tomoni yango. Tata Molimo Mosantu apesi mwana ya liboso nkombo Kisolokele, poso mwindo. Ye papa Kisolokele ye azali roi des rois. Papa Kisolokele ye azali mokonzi likolo mpe se. Ye tata Nzambe kaka wana ayi kobota mwana, ayi kopesa nkombo Dialungana. Ye Molimo Mosantu kaka Dialungana. Nkolo Yesu ye wana alobaki nakokende nakozonga. Yango wana azongeli biso. Biso toyebi kaka ete mwana tata Simon Kimbangu, or ke Nkolo Yesu ye wana ayi kobota mwana, ayi kopesa ye nkombo Diangenda Kuntima. Papa Diangenda wana ye moko tata Simon Kimbangu wana Diangenda. Likambo nini tata Simon Kimbangu alobaki lokola motuna yo otuni? Alobaki ete abotamaki le 12 septembre 1887. Nkolo Yesu alobi nakosengela bino mosungi. Mosungi wana Molimo Mosantu alati loposo mwindo. Mama Kimpavita ayi kosakola kuna na Mbanza Kongo ete Nzambe na biso nkombo na ye Kimbangu. Mpo na bato mingi batunaka, eske Nkolo Yesu akomaki nkombo ya, ya Tata Simon Kimbangu na Bible? Or ke Nkolo Yesu alakisaki ete mosungi wana akozala na bino libela. Jean 14 16 à 17 okomona kuna mokili ekoyeba ye te. Yango wana ndunga ndunga wana ezali na mokili, toza kondima te ete Tata Simon Kimbangu ye Molimo Mosantu. Nkolo Yesu alobaki malamu, bokoyeba, bakoyeba ye te mokili, kasi bino bokoyeba ye. Ndenge nini tokoyeba ye? Baoyo tazala kondima ete Tata Simon Kimbangu Molimo Mosantu, soki tozala kosala na solo, toyebi ye. Tata Simon Kimbangu na 1910 ayi koloba ndenge nini? Avant kutu Nkolo Yesu alobi molimo wana ntango ya koya akotambwisa bino na solo nyonso, akotambwisa bino na solo nyonso, akosala makambo ya minene oyo nkutu ngai nasali te na nkombo na ngai, akosepelisa ngai. Yango wana Tata Simon Kimbangu makambo nyonso ye aza kosala na nkombo na Yesu Kristo. Moto akufi, lamuka na nkombo na Yesu Kristo. Moto ebosono, paralytique, telema na nkombo na Yesu Kristo. Moto alobaka te, loba na nkombo na Yesu Kristo. Kasi tala makambo Nkolo Yesu alobi, akokumisa ngai. Yango wana Tata Simon Kimbangu Ye Molimo Mosantu aye epai na biso, Nkolo Yesu alobi akosala makambo monene na nkombo na ngai, akosepelisa ngai. Tata Simon Kimbangu moto azali aveugle, bayina ye awa akomona olingi nini, nalingi namona ndenge nini aza kosala makambo nyonso, akosenga liboso nzembo. Soki aveugle aye akokamata nzembo, olingi nini, nalingi namona, akokamata nzembo oyo bankoko batata na biso baza koyemba liboso, ezula ya wonso ya buka mobi onte mwanza yiyisu wiza kunte monge utemene. Yisu ntima mengiesese o Yimpofo ya kala simona ngowa onte mwanza yiyisu. Akamati soi abwaki na mabele, asimbi mabele wana afini na miso, mona na nkombo na Yesu Kristo. Makambo nyonso aza kosala na nkombo na Nkolo Yesu. Awa sika tata Simon Kimbangu asali mosala, mosala ye asalaki. Mama Kimpavita asakolaki ete Nzambe na biso nkombo na ye Kimbangu ako, soki ayei akolongola bino na boombo na Afrike mobimba, akolongola bino na boombo na mokili mobimba. Epuis alobi soki boboti mwana akufi mort-né, bobenga Kimbangu yako kosekusa mwana. Bankoko na biso mpe soki mwana akufi bayebaki likambo wana, bakobenga ah, Kimbangu yako kosekusa mwana, nkombo ya Kimbangu. Nkolo Yesu alobaki bokomona ye akosala makambo minene na nkombo na ngai. Batia tata Simon Kimbangu na tono, babwaka ye na ebale, abimi. Tata Simon Kimbangu bakangi ye libanga, babwaki ye na fleuve, abimi. Makambo nyonso Nkolo Yesu alobaki bokomona ye makambo ya kosala. Kasi bato mingi baza kotuna, eske alobaki nkombo ya Kimbangu? Oh, me ye alobaki akosala makambo nyonso na nkombo na ngai, akosepelisa ngai. Tata Simon Kimbangu asali makambo nyonso na nkombo na Nkolo Yesu. Makambo elobaki mama Kimpavita elingi kokokana, eyi komonana na nini? Mama Kimpavita alobi Nzambe na biso nkombo na ye Kimbangu, ye mpe akosekwisa lobengaka nkombo wana. Le 12 septembre 1887 mama Luezi na tata Kuyela bayi kobota mwana awa na Nkamba. Tala makambo ya tata Nzambe, bayi kopesa nkombo ya mwana Kimbangu. Eye mpe aza kosekwisa lokola mama Kimpavita alobaki, bobenga nkombo wana, aza kosekwisa bato, asali mosala na ye. Likambo nini oyo? Ndenge nini mama Kimpavita alobaki kuna na Mbanza Kongo, kasi ndenge nini awa na Nkamba 1706 nkombo wana apesi annonce nkombo ya tata Simon Kimbangu, Nzambe na biso ye wana. Bo le 12 septembre 1887 awa na Nkamba, tata Kuyela na mama Luezi baboti mwana, bapesi ye nkombo Kimbangu. Ndenge nini papa Mfuma Longo atunaki makambo elobamaki na Mbanza Kongo, nkombo wana eyi kobima awa na Nkamba, nkombo wana mpe eza kosala makambo nyonso. Tata Kuyela na mama Luezi bayebelaki ndenge nini ezali molimo na tata Nzambe ekotelaki bango na kati na ndako. Mwasi na mobali bazalaki na bolingo, na bolingo na bango wana ekopesa mbuma malamu. Molimo Mosanto ayi kobotama na kati ya ndako ya tata Kuyela na mama Luezi. Tata Simon Kimbangu abotami na 1910. Makambo nini tata Simon Kimbangu alobaki? Alobi ngai Simon Kimbangu nakobotama mbotama ya mibale na 1910, nakobotama mbotama ya mibale le 22 mars 1918. Tata Simon Kimbangu, papa Mfuma Longo, papa Dangenda abotami esika ya Molimo Mosantu wana toza kolanda ye. Tata Simon Kimbangu, Molimo Mosantu ayi kobota mwana, apesi ye Diangenda Kuntimba. Alobaki nakobotama mbotama ya, miba, ya, ya, ya mbotama ya mibale. Mbotama wana papa Dangenda abotami awa na Nkamba, awa ye abotami awa na Nkamba. Signe nini eza komonisa ete ya solo ye kaka lokola ndenge alobaki tata Simon Kimbangu, soki azala koya papa Nkuluntu, papa Kisolokele, papa papa Dialungana, Nkolo Yesu na papa Diangenda, soki ba papa ah, lokola mwana ayambaka tata na ye, ntango bakoya akamati papa Kisolokele amemi ye boyo ati ye boyo, akokamata papa Dialungana, Nkolo Yesu amemi ye ati ye boyo. Kasi papa Diangenda aya kosimba tata boyo, aza komisimba ye moko. Ntina nini wana elakisi ete tata Simon Kimbangu abotami mbotami ya mibale? Azalaki na Lubumbashi. Na Lubumbashi ye azalaki, alobi na bapapa, basi na bino bazala na mikumba. Soki baboti oyo akobota mwana mobali, ngai Simon Kimbangu wana nakobotama mbotama ya misato wana. Awa sika papa Nkulutu aboti mwana mwasi, papa Mfuma Longo aboti mwana mwasi, papa Mfuma Mbanza ayi kobota mwana mobali. Mwana mobali wana nani? Bayi kopesa ye nkombo mpo na ntango Flama azalaki kobomba nkombo na ye, bapesaki ye nkombo liboso Kiula, mpo na soki balobi ete kim, tata Kimbangu wana ekozala mpasi epai na baflama, bayi kopesa ye nkombo Kiula. Kasi orke Kiula wana, ntango tata Simon Kimbangu makambo ye alobaki ekokani, abotami mbotama ya liboso le 12 septembre 1887, mbotama ya mibale ayi kobotama papa Dangenda, mbotama ya misato ayi kobotama papa Simon Kimbangu, ye kaka Molimo Mosantu. Mpo na koyeba malamu papa Mfumu wa Mbanza Nkolo Yesu avant ya kotika molimo na ye, tata Nzinga azali awa, azali kosala na hopital na, na, na Yanda, azali na lelo awa. Likambo nini ye alobaki? Boluka na bino tata mosusu te, boluka tata Kimbangu te ete azali wapi. Oyo bino bomoni papa Simon Kimbangu aza kolakisa papa Simon Kimbangu Kiangani, ye kaka tata wana abandaki mosala na 1921, ye kaka wana papa Dangenda Kuntima, ye kaka wana papa Simon Kimbangu, ye wana. Yango wana soki bato bazala koloba ete tembe ndenge nini ye moko tata Simon Kimbangu na 1921 tata, papa Diangienda upa me bazali kaka moto moko, bazali bato mibale te, Molimo Mosanto ye kaka. Ndenge nini na, na Kikongo to, to, papa Simon ayebisaki biso mposa oyo ebotamaka na, na bambila na parmier Ab, liboso makiyo ya pembe ya petepete akobongwana, biso na Kikongo tolobaka akomi kimbembe, abongwami akomi kinkakala, ye kaka wana aza kobongwama ndenge wana. Bango misato tokodute te ete papa Kiangani, papa Simon Kimbangu Kiangani ye te papa, non, ye kaka aza kobongwama. Tata Simon Kimbangu Molimo Mosantu ye mpe akelaki biloko nyonso na ebandeli mpo na kosala moto. Bayi koyokana tosala bato na lolenge na biso, basali moto, bakamati mpema bakotisi ye, moto azali Nzambe. Yango wana tomitungisa te, tata Molimo Mosanto azanga ebandeli, azanga mpe suka, yango wana azali kaka na biso. Merci ya solo bandeko balandi radio television Kimbanguiste, tozali koyoka ndenge nini papa Maisokolwa azali kolimbolela biso na mozindo nani papa Simon Kimbangu, nani Molimo Mosantu. Na yango mpona kokende mingi te, tokosenga na régie epai ye moko asimbeli biso na mokolo ya lelo atila biso loyembo, nsima tozongi na plateau mpona kocontinue deuxième partie ya émission na biso, émission Masolo. Kongo natuni yo ngai nayeba Ozali kosepela mbula 50 uta ozuwaki bonsomi ya mokili, otengai wapi? Awa Kongo mboka na nga obosani pasi ngai mpo na yo obosani malamu. Ngai Kimbangu napesaki yo pasi na yo ekosila lolenge nini? Obosani nanga Kongo mboka na nga owangani ngai. Kongo natuni yo ngai nayeba Ozali kosepela mbula 50 uta ozuwaki bonsomi ya mokili, otengai wapi? Awa Kongo mboka na nga obosani pasi ngai mpo na yo obosani malamu. Ngai Kimbangu napesaki yo pasi na yo ekosila lolenge nini? Obosani nanga Kongo mboka na nga owangani ngai. Kongo natuni yo ngai nayeba Ozali. mitano uta ozuwaki bosomi ya mokili otie ngai wapi? Esika na ngai ezali Kongo, mboka na ngai obosani pasi, ngai mpo na yo obosani wana Kimbangu napesaki yo pasi na yo, pasi na lolenge nini obosani nanga Kongo, mboka na nga owangani ngai kati na bowumbu ozalaki nani ayaki mpona kosikola ya Kongo? Mawa lelo oboyi na yo koyoka kombo na ngai Kimbangu. Kati na bowumbu ozalaki nani ayaki mpona kosikola ya Kongo? Mawa lelo oboyi na yo koyoka kombo na ngai Kimbangu. Nani alobaka moyindo akokoma mondele, mondele moyindo? Ezali ngai te. Lelo oboyi na yo kolobela kombo na ngai Kimbangu. Nani alobaka moyindo akokoma mondele, mondele moyindo? Ezali ngai te. Lelo oboyi na yo kolobela kombo na ngai Kimbangu. Bokomi bakonzi bowangani ngai mawa. Liboso mayele ya mokili omikumisi lokola bandelo jakanisa likombo na mbongo ya ngai mososo osanese kotosama ya kongo ya Kongo yo ejani na mabongo na ngai Kongo sosola likambo ezangi Kongo sosola likambo ezangi yo Kongo sosola likambo. Liboso mayele ya mokili omikumisi lokola bandelo jakanisa likombo na mbongo ya ngai mososo osanese kotosama ya Kongo ya Kongo yo ojani na mabongo na ngai Kongo sosola likambo ezangi Kongo sosola likambo ezangi yo Kongo sosola likambo. Lofundu ya pamba Kongo ojali koti ya Kongo soki nakanisi pasi na nga mbula 30 ya pasi kati na boloko soki nakanisi nasalaki eloko te nyonso wana mpona lokumu na yo Kongo e, e. Olati lofundu bandelo ozali kotunga awa Kongo awa olati lofundu bandelo ozali kotunga awa Kongo awa olati lofundu bandelo ozali kofinga awa Kongo awa olati lofundu bandelo ozali kotunga awa Kongo awa olati lofundu bandelo ozali kotunga awa Kongo awa olati lofundu bandelo ozali kotola Kongo ozali Kongo ozali Kongo ya Kimba Kongo ozali Kongo ya Kimba Kongo ozali Kongo ya Kimba. Lelo okomi na yo moto monene, ngai lisusu te. Kongo otie ngai wapi? Esika na nga nini ye? Esika na nga ezali wapi? Ah, esika na nga nini ye? Esika na nga ezali wapi? Ah, esika na nga nini ye? Esika na nga ezali wapi? Mawa Kongo e, owanganinga. Esika na nga nini ye? Esika na nga ezali wapi? Ah, esika na nga nini ye? Esika na nga ezali wapi? Ah, esika na nga nini ye? Esika na nga ezali wapi? Mawa Kongo e, owanganinga. Afrika, ekotongama nsima na yo. Kasi yo wazonga e. Afrika, ekotongama nsima na yo. Kasi yo wazonga e. Afrika, ekotongama nsima na yo. Kasi yo wazonga e. Kongo, obosani Kongo ya Kimbangu. Kongo, obandani Kongo ya Kimbangu. Kongo, obosani Kongo ya Kimbangu. Kongo, obandani Kongo ya Kimbangu. Kongo, obosani Kongo ya Kimbangu. Kongo, obandani Kongo ya Kimbangu. Ozali kosepela mbula 50 uta ozuwaki bosomi ya mokili Kongo obosani monene nanga owangani pasi namonelaki yo na maboko ya mindele banyokolaki ngai bamonisaki ngai pasi wete nalobaka moto moindo akokoma mondele mondele moindo tala ntina banyokolaki ngai nazweli yo bosomi lelo okomi na yo moto monene ngai lisusu te Kongo otie ngai wapi esika nanga nini ye esika nanga ezali wapi ah esika nanga nini ye esika nanga ezali wapi ah esika nanga nini ye esika nanga ezali wapi mawa Kongo ye owanganinga esika nanga nini ye esika nanga ezali wapi ah esika nanga nini ye esika nanga ezali wapi ah esika nanga nini ye esika nanga ezali wapi mawa Kongo ye owanganinga Afrika ekotongama nsima na yo kasi yo wazonga Kongo ya Kimbangu. Afrika ekotongama nsima na yo kasi yo wazonga Kongo ya Kimbangu. Afrika ekotongama nsima na yo kasi yo wazonga Kongo ya Kimbangu. Merci ya solo bandeko balandi towuti kolanda loyembo ndenge nini ewuti kolekela biso ya solo na kati na lingomba na biso ndenge tokolobaka ntango nyonso loyembo ezali koteya biso ezali kolakisa biso monene ya papa Simon Kimbangu pamba te mpo na kozwa banzembo ezalaka banzembo moko ezali inspiré ezali te ndenge bakofondaka yango me ezali banzembo moko ewutaka na lola ye akokitisaka yango na se maye manso ekolekanaka na kati na mokili ye akokamataka yango akotindaka yango na likolo mpe na likolo baangelu bakitisi yango na se moto ya kosalaka ndenge wana soki azali moto lokola yo na ngai moyen asala yango ezali te nde tozongi na mituna na biso papa papa Maisokolwa papa révérend ya solo ndenge outi kolimbolela biso na likambo tata molimo mosantu kasi na, soki tolandi yo na malamu olimboleli biso papa Simon Kimbangu na baréalisation oyo ye asalaki na banzembo soki alingi kolamusa mutu tobalaki komona yango alamusi bawei ba baebembe esali 3 jours baye nango na nzela ye asekwisi yango atelemisi bato bazalaki kotambola te amonisi bato bazalaki komona te makambo ebele papa Simon Kimbangu asali oyo mokili mobimba ezali kondima ye papa Diangenda mpe aye na kati na mokili tomoni makambo papa Diangenda asalaki mokili mpe lelo oyo ezali kondima ye papa Simon Kimbangu Kiangani. Ndenge owuti koloba na biso ke papa Simon Kimbangu alobaki ke na ba mama ya bana na ye, basi ya bana na ye, oyo akobota mwana mobali na 1951 akobota ye moko papa Simon Kimbangu. Kasi na mokolo ya lelo mokili ezali nano na ba doute, ezali koyeba te ke papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana tata Molimo Mosantu. Pamba te soki totali papa Kisolokele abotaki bana, Papa Dialungana pe aboti bana, Papa Diangenda pe aboti bana, bango nyonso bazali makila ya Papa Simon Kimbangu. Kasi lelo tozali tokamati bana nyonso wana bazali ba papa na biso, bazali ba mama na biso, kasi na kati na libota ya wana bango misato tolobi ke Papa Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe, ke ye wana Molimo Mosantu. Ya solo ndenge tokolobaka Papa Diangenda alobaki oyo akozala motambusi ya kati na lingomba soki oponama te okoki kosala deux jours te, il faut okufa. Donc papa Simon Kimbangu Kiangani asa awumeli na ebonga tina mokolo ya lelo, kasi okoki kolakisa biso monene na ye mpo na kolakisa na mozindo ke ya solo papa Simon Kimbangu Kiangani na kati na libota ya bapapa bango misato, ye wana nde papa Molimo Mosantu. Soki okoki kolakisa biso yango mpo ete baoyo bazali kolanda biso bayeba ya solo papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana Nzambe Tata Molimo Mosantu. Merci na motuna na yo mpo na koyeba papa Simon Kimbangu ye Molimo Mosantu. Ba papa bango misato bazali Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Mosantu. Baboti kasi mpo na komilakisa ete ye moko Papa Simon Kimbangu azongelaki biso na ndenge nini mobulu oyo ikokweya na lingomba. Tata Nzambe aza na mayele, amoni ba papa baboti bana bango nionso makila na bango, tata azali mwana, mwana mpe azali tata, lokola Nkolo Yesu alobaki. Kasi mobulu wana ikokweya na likambo mosusu te. Papa alobaki ete na, na bana na, na, na basi na bino mikumba ezali na bango, ngai nakobotama oyo akobotama mwana mobali. Secret ya Tata Nzambe, bango nyonso baboti na bango, nakobota na bango lingomba moko, bapapa bango misato, kasi bakabolaki lingomba te, bango nyonso bazalaki ndenge moko. Kasi mayele ya Tata Nzambe mpo na kolakisa mokili ete ye moko Tata Simon Kimbangu oyo azali na biso, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Tata Nzambe ayi kotia mayele, mobulu oyo ikokweya. Pona donc mobulu wana ezali mabongisami ya ye moko Tata Nzambe. Ye moko Tata Nzambe ayebi na mobulu oyo ikokweya mpo na nini alingi kotia lingomba na ye na nzela, biso nyonso toyeba nzela moko kaka, direction generale esika ezali Tata Simon Kimbangu, nzoto na ye ezali awa, makambo nyonso ezali awa. Mobulu oyo ekokweya mpo na tososola ete ye moko Tata Simon Kimbangu azongeli biso oyo bazali bandeko na ye, kasi ye moko Molimo Mosanto ayi kofandela biso na Nkamba. Soki asalaki mobulu wana te, tolia koyeba ye te. Na ndenge nini tolia koyeba ye te? Tolia koloba ete Papa Mfuma Longo ye Molimo Mosanto, bana nyonso tokoloba kaka baza ndenge moko, Papa Nkuluntu ndenge moko, bana Papa Mfuma. Kasi Tata Simon Kimbangu na mayele na ye, mobulu oyo ayebili yango ntina, ngai na yo tokoki koyeba ntina mpenza te, kasi mobulu wana ayi komilakisa ete ngai Simon Kimbangu Molimo Mosanto, mobulu wana ekokweya, tolinga kotala oyo kuna me bazali ndenge moko. Omoni maloba na biso tolinga koloba me bazali bana ya bapapa, bango nyonso bazali bana ya bapapa. Yango wana mobulu wana Tata Nzambe alakisi ete toyeba ete ye moko Tata Simon Kimbangu azali na biso Molimo Mosantu. Mobulu wana ikokweya, biso nyonso totambola nzela moko, ata bakei direction na biso kaka Nkamba, awa esika ezali nzoto ya Tata Simon Kimbangu. Lokola Nkolo Yesu alobaki, esika ekozala ebembe, bingondo ekoyangana kuna. Yango wana Tata Simon Kimbangu nzoto na ye ezali awa, mabota nyonso, biso nyonso tokoya awa. Ati lingomba na ye na nzela. Ngai na yo tolinga kondima te ete Papa Simon Kimbangu azali Molimo Mosantu. Na ndenge nini? Tala, wuta mobulu wana ekokweya na lelo oyo, o procès eyi kosalema, kobunda kobunda mokili, babundisi babundisi babundisi, eyi kosalema. Amilakisi ete ngai wana conference internationale ekosalema te, ekosalema te mpo na komilakisa ete ye kaka Tata Simon Kimbangu ye wana alakisi esalemi. Na Mbanza Ngungu kuna ngungu ikuna lyakanga mena ikuna likutu kuna na Mbanza Ngungu esika likambo ekanganaki esika wana ekofungwama ekosalema te ekosalema te ah, kobana mpo na komilakisa ete ngai Molimo Mosanto ngai kaka oyo. Ale tata Simon Kimbangu abimi na boloko. Ah, ye abimi na boloko awa sika lisusu toza koloba kulumbimbi kulumbimbi na kulumbimbi wana eske makambo oyo tata Nzambe abongisaki eske biso toyebi yango? Kasi papa, omoni te ke kulumbimbi ezalaki le 29 juillet euti korater, donc tolingi kobake erater nango obie ndenge pamba te tomoni ke ndenge owuti koloba makambo nyonso akokisi yango, mais kulumbimbi ewuti korater pamba te bambuta batiaki date ya le 29 juillet, tokuti toleka le 29 juillet, kulumbimbi esalami te. Sikoyo okoloba nini sikoyo na place wana? Ah, merci. Tokoki kodouter te. Mpo na nini? Mayele ya tata Nzambe yoka ye moko ayebi date oyo batiyaki ya kulumbimbi, kasi bambuta babongisi date andimi, kasi na date wana oyo andimi ye moko ayebi ndenge aza kotambwisa mokili na ye. Date wana esalemi ti le 29, ye moko ayebi. Nkolo Yesu alobaki ete mokolo tata kosala likambo, même baange bakoki koyeba te, même yoka nkutu ye mwana Nzambe, ye azali Nzambe na mwana akoki koyeba te, tata kaka. Likambo ya kulumbimbi ezali na ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Mosantu. Même bandeko ne bayebi date yango, bayebi date yango te. Pardon? Même bandeko na ye oyo babotami na batata moko bayebi kutu date ya kulumbimbi te, kaka ye moko moto aza nango. Merci beaucoup. Landa maloba na Nkolo Yesu. Nkolo Yesu alobi ete likambo oyo ntango ekosalema na baange, baange bakoki koyeba te. Alobi nkutu na ye moko amikosi na mwana tata kaka. Baoyo nyonso toza kotambola na mokili toza koyeba te, tozali kaka lokola les aveugles. Ye moko Molimo Mosanto amizalela azali akoya ayebi date na ye wana. Bango misato mpe bazali esika moko bayebi date oyo batiaki. Date wana ye moko kaka moto akobimisa date tel, okomona likambo esalami. Mpo na tata Nzambe babundisaka ye te. Papa Mfuma Longo awa alobaki na biso, bino bobondelaka ete Satan abundisaka tata Nzambe. E alo, papa na nge alobi bino ya solo ndenge lolobaka Satan abundisaka tata Nzambe, ezali boyo te. Tata Nzambe ye moto akela biloko nyonso, ezali eloko ye akela te ebundisa ye. Tata Nzambe babundisaka ye te. Papa de Lunga na Nkolo Yesu alobaki nini? Vango akalendisa sunda mvangiko ekelamu akoki koleka oyo akelaki ye te. Oyo nyonso ezali koleka ezali mopepe. Na 70 ye papa Dange alobelaki na biso, alobi boye, boyebi ndenge boyebi avion ya bwingi, toyebi ndenge elekaka na banzete esalaka na bakasi ya nzete eza koningana. Alobi Satan atambolaka ndenge wana, okoyoka mouvement. Kasi tata Simon Kimbangu alobaka te soki aza koya na lokito na ye kikikikiki lokola bwingi avion, alobaka te. Akamati kaka mosapi atalisi boyo, aya azali ale asali mosapi boyo ngi akwei, aya akwei akotala ye, oza owuti wapi, oza kokende wapi, ale kuna makasi ya Satan esili. Yango wana oyo nyonso ezali koleka mopepe wana ye moko ayebi ndenge ezali koyela, ndenge akosilisa mopepe wana. Papa na nge nalobi lokito ya Satan eningisaka yango wana ba réunion makambo na ndenge na ndenge baza kosala bakoka te. Nzambe babundisaka ye te, tata Nzambe aza na conquérant te. Yango wana mopepe oyo nyonso ye ayebi ndenge eyelaki, ayebi ndenge ya kolongola yango. Biso tozala kaka na elika ete tata Simon Kimbangu ye Molimo Mosantu oyo avandi na biso, azali awa na Nkamba, azali na mokili mobimba, ye akoki kolemba na likambo te. Papa na ngai alobaki na biso, alobi boye, tata Molimo Mosanto amonaka kilo na makambo nyonso te. Papa na ngai na 70 ye kuna na Luila alobaki papa alembaka kilo te, epai na ye kilo ezali te, biloko nyonso pepele. Yango wana date wana lokola Nkolo Yesu alobaki baange bakoyeba te, mwana nkuta akoyeba te, ye kaka date wana toza kotalela kaka ye. Papa Mfuma Alongo alobaki bolanda ngai aveuglement. Tolanda ye oyo ye aza koloba na biso, oyo biso tokondima mpe ekosalema. Oui, ya solo papa, bandeko mpe bazali kolanda biso lelo oyo, ozali kotuta tolo ke papa Simon Kimbangu Kiangani, molimo mosantu, ye nde Nzambe. Mais tozali komona na kati na bakimbangiste pasi, baza komona kaka pasi ntina mokolo ya lelo, tandis ke baza na Nzambe kati na bango. Ebongaki kutu Nzambe apesa bango bomengo nyonso, pamba te ye aza na nyonso. Mais ndenge nini ntina mokolo ya lelo bakimbangiste bazali kaka na mpasi, tandis ke baza na Nzambe kati na bango? Merci. Motuna ezali ya malamu, kasi eyano yo moko, yo biso moko tososola. Papa Mfuma Longo alobaki boye: soki okomi mondimi, tata Nzambe amekaka, aza komeka mokili, aza komeka bandimi na ye oyo bakozala na ye. Bamosusu tokomona ete tokimi, oh, pasi eleki, me Nzambe azali na biso, mpo na nini toza komona pasi na ndenge wana te? Nkolo Yesu mwe mwana Nzambe ayaki mpo na abikisa biso, me amonaki pasi. Tata Simon Kimbangu, ye molimo mosantu, 30 ans na prison, bachaîne ekangi ye, me amonaki pasi. Na suka ya pasi esika esengo ekoyaka. Yango wana mokili eza koningana, toza na Nzambe na biso, Nzambe na biso azali, kasi na pasi oyo toza komona, ye ayebeli ndenge nini bandimi oyo bakosimba ye, bakolanda na bolingo mibeko misala oyo to, ah, toza na Nzambe, mpo na nini toza komona pasi? Tokomi lokola batioli. Tala Nkolo Yesu, babakisi ye na ekulusu. Moyibi oyo azalaki na gauche alobaki: yo soki ozali Nzambe, me bikisa biso nyonso na yo mpe omibikisa, mpo nani okomibikisa te? Motuna wana ye alobaki esepelisaki tata, tata Nzambe te, Nkolo Yesu. Kasi oyo azalaki na droite: oh, me biso tosali mabe, biso mpasi ekoki na biso, kasi tokoki koloba te te yo mpo na nini oza komona zulu mpasi na biso. Kasi alobi: Nkolo, ntango yo kokóma na nkembo na yo na paradis, kanisa ngai. Nkolo Yesu asepelaki na pasi oyo toza komona. Papa Mfumu Alongo ayebisi biso, ayebisaki biso boye, alobi: soki oza kosala mosala ya tata Nzambe, soki oza komona pasi te, elakisi Satan amoni oyo moto na ngai mona bisengo na mokili, ntango yo koya esika yo koya komona pasi. Na monoko na papa na ngai awa na temple, moto oyo andimi tata Nzambe, il faut amona pasi. Makambo oyo nyonso, mikakatano oyo nyonso toza komona pasi wana, ayebi tozala na Nzambe na biso, kasi biso elika kaka bolingo mibeko misala, pasi ekosila. Kasi papa Mfuma Longo alobaki likambo ya tata Nzambe bazwaka yango ofele te, il faut mona pasi, na suka esengo. Mabondeli kaka totia mabondeli, tosimba bolingo mibeko misala, ye moko akoyeba ndenge pasi ekomona. Kasi bato bakoki kotuna biso: meme molimo mosantu azali na bino, mpo na nini boza komona pasi? Enkolo Yesu me amonaki pasi, na suka tata na ye ayi kosepelisa ye, akoti na nkembo. E tata Simon Kimbangu, 30 ans na prison, amoni pasi. Na pasi ye amonaki, suka na ye nini? Tata Simo wanungini yalake yala munza ya mvimba, tala mokili mobimba azwi yango na pasi ye amonaki. Nkolo Yesu alobi: olongi. Tata Simon Kimbangu, ntango azalaki na prison, Nkolo Yesu amoni pasi ya tata Simon Kimbangu eleki, alobi na ye: ah, nalingi nakata, nalongola bambula mosusu mpo na pasi eleki yo. Kasi Nkolo Yesu, tata Simon Kimbangu alobi: Nkolo, toyokanaki ndenge wana te, toyokanaki na yo osalaki 30 ans, ngai su nasala 30 ans. 30 ans ya Nkolo Yesu ndenge nini ezalaki? Nkolo Yesu abotami, papa na ngenda, papa Mfumu Alongo ayebisaki biso, asalaki na kasho 30 ans. Nkolo Yesu Mesi. Nkolo Yesu asalaki na kasho 30 ans. Alimbolaki biso ndenge nini na kasho ye akɔtaki 30 ans wana. Tata na ye atelemisi ye. Moko mosusu, papa Simon Kimbangu, Mfumu Alongo, papa Simon Kimbangu alobaki na biso, lokola atelemisi ye boye, me akangami, kobanda nanu mosala te. Asali 30 ans, esili, babatisi ye, abimi na boloko 30 ans. Papa na ngenda alobaki na biso, papa Mfumu Alongo, 30 ans wana azalaki na kasho, akoki kosala te, azali kotambola mpe na molimo te, esika ye avandi kaka lokola moto 30 ans. Ntango 30 ans esili, ale tata Simoki, Nkolo Yesu abimi na kasho, abandi mosala na tata na ye, tata Simoki. Ye Nkolo Yesu, tata Simon Kimbangu bakangi ye 30 ans. Molimo mosantu bakangaka ye te. Nzembo kana wantu bekangwa, Nzambi kekangwa. Awa ye azalaki 30 ans na prison, Nkolo tata Simon Kimbangu aza kotambola. Bakangi ye na prison, bamona kuna ekafela, bamoni ye kuna na Equateur, bamoni ba place mitano ere moko. Tata Simon Kimbangu bakomi mitano, bakanga ye boye, batala kuna na Lubumbashi, tata akomi kaka tata Simon Kimbangu ye moko. Yango wana Nkolo Yesu akangamaki na molimo 30 ans, abimi na kasho, ayi kobanda mosala. Tata Simon Kimbangu akangamaki na nzoto 30 ans, bakangi ye na nzoto, kasi bakanga ye na ndako, komona kuna aza komonana e, kuna amonani, kuna amonani na molimo, bakokaki kokanga ye te, molimo mosanto. Nkolo Yesu afungwami na 30 ans. Tata Simon Kimbangu, ntango 30 ans ekoki, Nkolo alobi ete boloko na ngai esili, abimi na couverture na ye. Yo Kimbangu, obimi wapi? Batala, boloko nyonso ekangami, obimi wapi? Zonga na prison. Alobi, ngai nakozonga lisusu na prison te, boloko na ngai esili. Yango wana 30, Nkolo Yesu akangamaki na molimo, tata Simon Kimbangu akangamaki na nzoto. Biloko mibale, na molimo na nzoto, balongisi yango, balongi, bakimaki pasi te. Yango wana toza komona pasi, tosimba kaka Nkolo, tokomona bisengo na suka ya pasi. Tala ndenge barelégués bakangamaki. Papa Mfuma Longo alobaki na biso, balobi, bino botika nkombo ya Kimbangu, botika kobondela kuna na likolo. Bango batata balobi, biso tokotika nkombo oyo te. Bakamati bakapo, batandi yango, balobi, soki bokotika te, tokotia bino na bakapo oyo, tokobwaka bino na ebale. Balobi, biso tokotika nkombo ya Simon Kimbangu te. Bakangi bango na kapo, barouler ba lokola roue ale, bati bango na mai, bwa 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 bwa, bakei. Ah, mpasi, eh? Baye epai na bamama, bamama batandami basi na bango. Bomoni mibali na bino, eh? Badindisi bango na mai mpo na nini? Balingi kotika nkombo oyo te. Bino bamama bolobi nini? Réponse ya bamama, ye moko papa Mfuma Longo aza koyebisa biso réponse ya bamama: bamibali na biso nkutu bakufeli mpo na nkombo oyo, ebongo biso torefuser, toloba ete totika ko? Tokotika te. Malamu nkutu tolanda, tolanda batata esika bango bakei, likambo te, tokokufa. Bakamati bango, batandi bakapo, barouler bango, barouler, batini ne bwa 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 bwa, badindi, bana batikali. Ayai, ah, Nzambe tata, mosala oyo, nzembo ete tosala mosala na Nzambe na solo. Mpona oyo bazalaki liboso bamoni mpasi na nkombo oyo, bamonaki bisengo te, bakei komona bisengo kuna. Bango bakendaki, bazongi epai na bana, balobi, omoni batata na bino ndenge badili na totindisi bango, omoni bamama na bino bakei. Loloba ete nkombo ya tata Simon Kimbangu tokosalela yango lisusu, totika yango, bongo bokobika. Bana balobaki ndenge ni? Réponse ya bana, balobi, bino basoda na biso, me tokoki komekana mpo na bonzoto, tokobunda na bino, kasi ai, soki tolakisi bonzoto ya kobunda na bino, Nkolo na biso akosepela te. Malamu tolanda batata, tolanda bamama. Bakamati bana, bati bango na kapo, barouler su bakapo wana, babwaki bango kuna na mai, bwa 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 bwa, bakufi. Mpo na nini? Nkombo ya tata Simon Kimbangu. Nini wana pasi? Me tata Simon Kimbangu ayebaki na ye mpo na nini alobaki te bokokufa te. Non, tomona liboso pasi, kasi elonga ekozala. Yango wana toza kolela oyo bakimbangisi bamosusu baza koloba, ngai nkutu nasambelaka na ngai te, nazali bien. Azali bien te, suka ekozala mabe. Malamu tondima, soki tokondima te, azali bien te. Baoyo bazala komona mpasi na solo, bato wana bakozala na nkembo ya libela. Malamu tomona mpasi, tozala bana bolingo, mibeko, misala, nkembo ezali. Mpasi ebanda kala. Baoyo nyonso basalelaki tata Nzambe bamonaki mpasi. Yango wana biso toza komona mpasi, victoire ezali mpo na tata Simon Kimbangu. Nzembo biso toyemba, babele yampa, mpo na nini? Engwe mpasi za mpilei twamweseswa. Tala mpasi ya ndenge wana. Tata Simon Kimbangu bakangi ye kuna na prison na chaîne wese kaka kuna, makambo nyonso kuna, chaîne ya 1 mètre 80 amonaki mpasi. Nkolo Yesu na ekulusu amoni mpasi, Tata akotika ngai te. Tata atikaki ye te, lokola alandaki lotombo ya Tata. Nkolo Yesu akota na nkembo. Tomona mpasi, kasi mpasi ekosila. Moto akosilisa yango ye kaka Tata Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Mosantu. Merci ya solo bandeko balandi radio television Kimbanguiste. Tango ezali obele tango tomoni ndenge nini papa Alphonse azali kobengana émission pamba te mpo ete tango ekoki mpo na kosisa émission na biso. Ya solo bana papa Simon Kimbangu, esika nyonso bino bozali, bowuti koyoka ndenge nini papa Maïsokola awuti koloba na biso, alakisi biso pasi oyo tata biso bamonaki. Yango wana biso nyonso, ezala kimbanguiste ou non kimbanguiste, tozala obele na kondima. La persévérance, la victoire est certaine, car la cause est juste. Mpo na lelo tosukisi wana. Topesi mbote na bandeko na biso nyonso oyo bozali kolanda biso. Mpo na mokolo ya lelo tosukisi wana. Tika ete papa Simon Kimbangu azala na bino mpe azala na biso. Tokomi na mbala ya nsima. Merci beaucoup. Topanza sango mokili mobimba, topanza sango. Merci. Mokili bozali kososola yango te bana, kasi bino bana na biso boyebi bilaka oyo oyo akoza. bino bana na biso boyebi bilaka oyo. Oyo akolonga alongi libela. Pasi na biso bamvwala oyo ememi biso kino liwa. Mokili mojali kososola yango te bana. Kasi bino bana na biso boyebi bilaka oyo. Oyo akozanga azangi libela. Kasi bino bana na biso boyebi bilaka oyo. Oyo akolonga alongi libela. Eh, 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 bilembo, eh, eh, bilembo, eh, eh, bilembo, eh, bilembo, eh, eh, bilembo, eh, eh, bilembo, eh, eh, bilembo, eh, bilembo, eh, eh, bilembo, eh, eh, bilembo, eh, eh, bilembo, eh. Satana jali kotia bana na ye bilembo, pwete tango na ye esili esuki ye. Kasi bino bana na biso bojala na mayele, pwete tango na bino esili ekoki ye. Satana jali kotia bana na ye bilembo, pwete tango na ye esili esuki ye. Kasi bino bana na biso bojala na mayele, pwete tango na bino esili ekoki ye. Ah, tango oyo, tango oyo, tango ya Kimbangu na bana na ye, tango ya Kimbangu na basali na ye, oyo akolanda ye akobika. Afrika telema. Tango oyo, tango ya Kimbangu na bana na ye, tango ya Kimbangu na basali na ye, oyo akolanda ye akobika. Afrika telema. Tango oyo, tango ya Kimbangu na bana na ye, tango ya Kimbangu na basali na ye, oyo akolanda ye akobika. Satana asuki ye, Satana asuki ye, Satana asuki ye, lifelo mboka na ye efongwami. Asali masoko akabola lingomba oyo, kasi akoki te. Nzambe akotikala se Nzambe.